Antima kosopa makila kolo Yesu kumama na yo. Osanta badu afandaka na lola Antima kosopa makila kumama na yo. Oh, yo mona ki mota sengela ki asala na foka yo yaki osopi makila na yo. Yo komi avoka na ngai Yesu pembeni ya papa. Kolo oh Yesu kolo kolo Yesu kumama kumama na yo. Yemba oh kolo namba oh Yesu kolo Yesu kolo solo kumama na yo. Oh ya mwana toto molima mo kolikolo tota tolingo ya sibili kolona se suki ya pembe kobimate na moto na yeo po azanzambe kumama kolo kumama kolo kumama kolo osusu azalite yango ya mwana Tatoli ete, tatoli oya sibini kolona se suki ya pembe zambe pembe kopimate na moto na ye oasa zambi kumama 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 na yo kumama kolo kumama mosusu azalite seyo seko na seko zame kumama na yo kumama kolo kumama kumama kolo mosusu azalite oh yango yango ya wana tatoli ete tatoli oya sibili kolona se suki ya pembe zambe pembe kopimate na moto na ye oazanzambe mama kolo Yesu kumama kumama mosusu azali oh kumama na yo masia yonde elombe kumama kumama kolo mosusu azali te kumama kumama na yo kumama na yo kumama Yesu kolo oh kumama na yo mosatu kumama na yo kumama kolo mosusu azali oh yango ana tatoli ete tatoli oya sibili kolona se suki ya pembe zambe na moto na ye kumama kumama yo
mosusu azali oh kumama na yo yawe kumama kolo mosusu azali te. Commencez à élever le nom de Jésus. Élevons le nom du Tout-Puissant. Tobola Mokonzi, il est digne d'être adoré. Alléluia. Alléluia. Oh, Emma. Oh, Emma. Emmanuel est tombé le lion ya. Emma. Toyele loko sanjola yo ya. Emma. Oh, Emmanuel mobali kitoko Emma Zamba koyemba. Oh, Emma Zambe ya kotosa Oh, Zambe ya kosanjola. Oh, Emmanuel yo bongi na nkembo Emma toto molio yaya. Oh, Emmanuel yo nzamba kokanga. Oh, Emma. Emmanuel topesa yo nini ye. Ya masuje ya masanjoli ya lelo. Oh, Emmanuel tofuta yo nini ye. Oh, Emma. Oh, Emma pasole la lola. Emma sopele la kemo. Oh, Emma pasole la lola.
nakobetela yo Boyo zali nzambe naye na tembo tosanjola yo Oyo zali nani oyeba Yahweh Boyo zali nani Yahweh solo boyo zali nani oyeba Yahweh boyo zali nani Betsa mulolo mulolo Betsa milolo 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 Mama Jésus Yahweh Uyo sali nani Uyo sansa Asobeta maboko Uyo sansa Uyo sali nani Uyo sansa Asobeta maboko Yobongi na yango Yobongi na yango Yobongi na yango Uyo sansa Yeba Yahweh Sabe ya Eli Pombo Uyo sansa Yeba yeba Sabe Eli Pombo Uyo sansa Osala kamaka moya minene Yahweh totambolio Yahweh tobinelio Uyo sansa Yobina loyembo bongina lokumo Yotomboli bonsabe na yo Uyesana sukase Yahweh Yahweh Uyusani zambe Yahweh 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 Papa na biso yosani zambe Yahweh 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 Yobeti maboko na pokwa lelo Kolo masiya mimoni sama Samba eliyo sali hawa Kolo na biso totomboli yo Yahweh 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 Yango tosako bina yo sasambe Oya sekisaka bakufi Zamba bongi na adoration Yo bongi na luyembo Na ebeli yo, na kumisi yo Elombe na ngai, sanjola mae Na ebeli yo, na kumisi yo Papa na ngai, zwa lokumo Yahweh Kumama lelo yo, kumama lelo yo Yo kumama, on y va, on y va Yahweh kumama na yo Sama kotalela Yahweh kumama na yo Sama kochela bote
Poussez les cris de joie. Dansez, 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 dansez. Dansez, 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 dansez. Donne-moi Jésus, donne-moi, donne-moi, donne-moi. Élevez, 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 élevez. Nani mon conscient. Yeah, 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 Yahweh naka. Elonge sali ayo, yekuma hallelujah. Yone sama ko yembera. Yahweh naka. Elonge sali ayo, yekuma hallelujah. Eba shino naka. Elonge sali ayo, yekuma hallelujah. Yone bakasi naka ye. Yahweh naka. Jésus. Elonge sali ayo, yekuma. Tobechi maboko yobongina kemo elonge sali ayo yokuma maloloyo yona sabe ya eli yoba sambo yo papa na bineli yesu na kati de sengo elonge sali ayo yokuma maloloyo zambe akotale Jésus yokuma maloloyo on y va yokuma maloloyo yokuma comment ma Jésus yokuma maloloyo ça va passer la bosse ma yokuma maloloyo la terre nous sommes bénis ce soir. Alléluia. Nous sommes bénis ce soir. En anglais, on dit we are blessing this night. Nous sommes bénis ce soir. Alléluia. Parce qu'un homme qui va nous parler de la part de Dieu, il est venu à Pointe-Noire pas pour regarder la côte. Il est venu à Pointe-Noire pas pour regarder quoi que ce soit. Mais il est spécialement venu à Pointe-Noire pour 3 jours. Spécialement pour toi et moi. Alléluia. Il a quitté de loin. Il a quitté Kinshasa. Il a traversé le fleuve. Il arrive à Brazza. Il a parcouru plus de 510 km. Il arrive à Pointe-Noire pour ta bénédiction. C'est un homme qui parle bien. C'est un homme qui a une grande église à Kinshasa. Et sous vos acclamations, nous allons appeler le prophète Eli Bombo. Amen. Alléluia. Remettez-les ma beaucoup qui a voisin. Zamba salibiso grâce na pourquoi lelo a sélectionné biso parmi bato abomo. Nzambe salabeto bweso na koklea pame ku tanga betu na mutangu ya babantu ina mekuzenga bweso yandi. Parmi baoyo baza na bomo ngano toza na kati. Na mutangu abaina nyonso kele moyo munu nange betoki na kati. Na sepeli na yopo tang ba okubisa nzambe complexe ezaki te.
momeku yangalala nangesa muti na ntango beto ani kuzangula munene ya nzambi soni boma vanda kave na kati nange nzambe ya isika o ya pambola yo pe nzambi ya kisika ye kusakumu nange. Est-ce que nous pouvons acclamer Jésus? Beto na bolo moko samna Yesu. Je veux que totanga liloba na nzambe Genèse chapitre 27. Beto tana kati na buku ya tete ya Biblia tobandi na 34e verset. Si tu peux être debout pour lire la parole de Dieu. Lorsque Esaïe attendit les paroles de son père, il a poussé de forts cris, pleins d'amertume, et il dit à son père, bénis-moi aussi, mon père. 35e verset. Isaac dit à ton frère est venu avec riz, il a élevé ta bénédiction. Esaïe dit, est-ce que parce qu'on a appelé du nom de Jacob, il m'a supplié 2 fois, il a levé mon doigt d'aînesse, et voici maintenant il vient à lever ma bénédiction. Et il dit, n'a-t-il point réservé de bénédiction pour moi? 37e verset. Isaac répondit, que dit Esaïe? Voici, je l'ai établi ton maître. Je lui ai donné tous ses frères pour serviteurs. Je l'ai pourvu de bleu et de vin. Que puis-je donc faire pour toi, mon fils? Esaïe dit à son père, n'a-t-il que cette c'est la bénédiction, mon père? Bénis-moi aussi, mon père. Esaïe éleva la voix et pleura. 39e verset. Isaac, son père, répondit et lui dit, voici ta demeure sera privée de la graisse, de la terre et de la rose du ciel du Très-Haut. Tu vivras de ton épée et tu seras servi de ton frère, mais en narrant librement ça, et là tu briseras son joug dessus de ton cou. Nous voulons prier. Seigneur, merci pour la grâce, la paix. Nous voulons parler, Seigneur, laisse que ton esprit agisse. Dans le nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Togovanda tobeteli nzambe maboko makasi. Betovanda petubula maboko samna nzambi. Alléluia. Amen. Merci na nzambe wa pesi biso occasion ya kozana soirée alelo kati na wesika. Matondo mingi na nzambi mekusala beto bweso na kuyonzama na kisika yai na kokila yai. Merci na l'homme de Dieu, le pasteur Bertel, pour l'amour, pour na bolingo na ye, pour na biso. Pe matondo mingi na kisielo ya nzambi mvungi Bertel inameku bokila beto pe inameku talisa luzolo yandi samna beto. Un homme dit bien. Ya kepe muntu mosi yambote. Et ce qui peut-être moninga weza po ya lingina zala. Penina ya upe kananga betala muno awa samuti yandi mekuzola timuku vanda awa. Mon nom c'est le prophète Eli Pombo. Pekumba munu kele mbikudi Eli Pombo. Mvuluzi. Mvuluzi. Mvuluzi na kikongo na betu lingo laksa mobikisi. Yazula kutuba tina ke kuvukisaka. Na tambolinga mote na tambolina mwasi na ngai. Pe muke na kuzieta munu mosive kasi muke na kuzieta kintwadi na kento ya munu. Kombo na ezali Sylvie. Kumbwa yandi mama Sylvie. Beto bula maboko samna nzambi. Amen. Amen. Nzambe a pesi biso occasion ya kozala quelques jours awa na lingi olandanga malam parce que ozala tellement béni. Pe nzambi mekupesa beto pe muswai na tibeto kuvukana awa mwa bilumu fioti
kasi na ya mokena kulomba na ngengelanda muna bukebi nyonso samuti betke vanda kusakmuna lobi na okota na thème to grand thème na biso o eza affiché na ba fiche na biso et c'est pour cela on a ngito banda awa pota to okota na ba thème na biso na bandi na sous thème pour na ozonga na grand thème penina ya ume kuzola ti beto banda tete na tema ya fioti bubu yai samuti mbasi beke kukota na ngudi ya diamba beto iname bebaka kusunika kuna. Amen. Tubaninga. Nzambe aza bolingo pe bolamu. Nzambi ke muntu ya luzolo pe ya bumbote. Azo sala biso ngolu tozala liboso na ye c'est une grâce. Akena sala beto pe bweso tipeto ku bela mapenena yandi ya kele bweso. Tolobela grand terme le genre de la porte. Beteso nzila na ngudi ya tema ya beto kele babantu ya mwelo. Soki to limboli yango bien témoigner likolo babato batele maranzinga nzinga ya ba porte ya bandako na biso. Pe betke kutuba tsekele mutini babantu na ke kutelemaka na matwala ya bamwelo ya beto kabeto bangula ya mbo TV. Mena penser na biso ezani na kati wana. Kasi libanza ya beto kele eki na kati kuna. Tolingi to rappeler toto yebisa bato baza la prudent na vie bato nyonso baza proche na yo baza baninga note pe ya kele samu na kubambula moyo na beto ti bantu nyonso kele nzunga na nge bakele ve kuna samu na bombote yange kaka ezana bato mususu baza na bilongi ya kitoko bazali na façon ya gentillesse moko ya malamu me mitema na bango esepelaka na yo te ya kepe na bantu pe kanange talaba na kizizi bakele kitoko pena nzonzo la bao bakena buzonza mbote mekasikana tala mbote na tima ya bao bazola ya bao nge ata en réalité au sala bango eloko te mais problème ezaka ke yo ba osepela note po ozanelo o monzamba chaka tuno ezali spécial pe ya bao ya kele veti nge kuzwaka mabu na bao ve me ya kele kakati samti kati nange ya kena kima mosi ya 15 pe ya mfunu ina nzambi kutula kakati nange moto akoki komituna me na sala ye nini po ayinanga mokili o ndenge toza na bato mibale na se na moi pe muntu pele na kuifula bakiuvu na kutupaka me kasi munu ye musalaka muntu ya yiki kasi zaba ya utina toto yayi yakena babantu ina ke kuinange na bene kizo toza na bato oyo baza uniquement bazali ba marque déposée pour le diable baza na mission ya kokisa mokano ya satana ba vie ya bato ebele pe yakel na mutindu ya babantu mosi baina kena toto ya ikaka samuti satana kufilisaka bawu na kuiza kulungisa bansatu ya yandi satana pe ni kuna ni babantu ina kena kunuanisa beto na mutindu nyonso. Ici maintenant tolito lobela sur les deux personnes au bazali na même famille au babotomaki libumu moko au bazalaki même âge mais bazalaki na pensée to vision moté awa pete zonzila na likanda mosi tope bankundi mosi kubutuka katata mosi pe mama mosi kasi na kati na bao zole muntu na muntu vanaka na libanza ya yandi Jacob pe Esaü Yakobi pena Esaü mena bazalaki ba frère botami esika moko na mama moko mais baza bango mibale na même pensée te biakele bankundi mekubutuka na mama mosi kasi bauzole muta mutu vanaka na maintenant somo na ndi malamu omona ke Esaü abandaki ko comprendre Jacob comme frère mais Jacob abandaki komona Esaü comme adversaire na ye kana beto tala mboto tiko tala ti Yakob venu kutala Esaü mutindu ikuluntu ya yandi tonkundi ya yandi kasi yandi Esaü kutala leki yandi mutindu vanaka mbeni ya yandi pourquoi parce que pour bénir yaya na ye faut pesa ye condition yafana kati samu tia kusamu na ya yandi yafana kana ku pesa yandi condition ya liboso avana peso potopoto nanga fo tekelanga ki droit de nes na yo ya tete kulombaka na yandi ti tete muku pesa nge ndilu ya munu yafana kana nge kutekila azalaki na profondeur ya koyeba mobeko na bango ne peut pas bénir l'inférieur avant le supérieur yandi kuzabaka musiku ya kusala wap mutindu ya kusakumuna kuluntu tete na leki. Ok. Maintenant, tango azo kanisa deja nengwana abandai koyeba ke ye il faut dominer liboso ya tate ba kununaka pe ya kukumaka tintama fe nkufwa. Ayebisi ya Isaac azalaki deja na révélation
que bénédiction à Israël bakoki kotika ngo inférieur te fo batika yango na o azali l'aîné. Oh l'aîné na bango mibale c'était Isaïe. Abenye Isaïe pona koloba na ye kende sailanga gible bomaye na zamba bomelanga nyama yaka na ngonga na lia na pambola yo. Pe mutindu ti musiku vandaka tope ezaya pe kuzabaka yauti samuti bakusakumuna tata bika lusakumunu yafana kubika ya una kuluntu ya dikanda peni kuna tete tiang kubikile yandi lusakumunu yandi tata Izaki kulombaka na kuluntu ya yandi kumu Izaka na Esau na kuna kufua kibulu samuti mena mama azalaki pembeni mama ayoki makambo nyonso abengi Jacob alobi na ye ke papa na bino ayebisi ya no akende kobomeleni ya mama yokota awa zulanga ntaba moko bien meme na lambelo ndenge papa lingaka pour que bénédiction ne yepa na yo pe mutinti mama vanaka na lweko kuwaka pe mukubokila leki ya Yakobi na kutuba yandi ti kwiza awa kufua kimeme ina mukulambila ngia mutintu tateke zulaka ya kudi ya samtike kwenda kupesa yandi peke après avoir kosala nyonso tu o mama lingaki akenango bale toyebi lisolo malamu bapesi poso meme ya nyama balatisi bilamba Esaïe po abima na solo na ye papa bénir Jacob et Esaïe eko ya na sima pe mutibe to saba kinsamuti na sukunu tata kuza kusakumuna Yakobi na kisika ya kuluntu yani Esaïe. Mais message nanga evandi na biloko bibale bisika nzamba ningi to fungwa na poko lelo pona ko edifier peuple nzamba. Pe nsangu ya munu ya kele ni na batini zole samuti beto kuzonzila ngudi ya diambu ina tata nzambi zola kuzonzila. Esaïe ayena sima abandi ko déclarer maintenant sa bénédiction. Pe Esaïe mekuiza na manima na kuiza kusosa lusakumunu ya yani. Papa na ya kamwa tuni o lisusu nani alobi ezalinga bi mena utiko pambola frère na yo oyo azwi riz ya kolata bilamba pe na okie na solo ne na pamboli. Pe tata mekutuba ti mena ntontama mingi ve amekatika kusakumuna mutu awa yavanaka ngeve kasi yavanaka leke ngeni kuna yangu sadila kama yela ya kuluata kinkutu ange samuti mungu wasunga yange. Esaïe a tuni question est-ce que nyonso ezalaki comme bénédiction ici au pesier alobi na tika lisu na eloko te déjà na pesier pe na pesier bokonzi likolo na yo nyonso nazalaki na comme bénédiction na pesier peni kuna pe Esaïe mekuifula kivu na tete kasi tata lusakumunu nge vanaka na kupesa kaka niyina pe tata mepesa mvutu ti ni yau kaka vanaka na munu pe mekupesa yandi lutumu na zulu na nge kuluntu ya yandi. Esaïe abandi mena komenase papa ke il faut pambola ngai ayebisi lisu nazana makambu lisu ya koloba te po esi na pamboli. Peni kuna mase kusuanisa tata tingefu na kusakumuna munu peni kuna na manima tata mekutuba timukedi yaka vena lusakuna kukaka kupesa nge mume kupesa lusakumunu na leki pe imeni. Esaïe abandi kolela tanga bandi kolela papa yoki mawa après abengi alobi na ye ke yo okolia to okosala nazana sunelo musute kaka na epe na yo peni kuna pe yandi Esaïe mase kutila na tangu tata kupati tubaka na yanti lusakumunu ngeke dia kave peni kuna na kiadi ya butata yani mekubokila dia ka Esaïe mase kusakumunu pena manima lusakumunu ina mekutuba na yanti ti nge muke pesa nge kima kaka ve kasi kaka na nzila ya mkakulu ya ngeke kusala peni kuna ngeke kudidila. Awa image ya Jacob bazali lokola ba envoyer o bayana ba famille na biso pour détruire o ezali lokola nzela to bénédiction nzamba bongsaka pona ba vie na biso. Peni awa beta kutuba ti Yakobi mekuma mutindu muntu to ba bantu ba kufilisika na kati na makande ya beto na kima moski kani kubebisa luzingu ya beka. Kobosa na te na vie na we eza na bato biso to kuta o ba sala lelo ba détruire ba vie na biso. Pe kuzimana ya uveti ya kukuminaka beto pena luzingu na kukutana babantu ina kisalo ya bava naka niko bebisa luzingu ya beto. Tobotami na ba famille o mabale za détruit. Beto butukana makande ina makwela kila kufua. O même ba diplôme za détruit. Kisika ina pe lujambu ya ba maplomi ya nikolo keleve. Il y a des familles même pour accrocher même diplôme, il faut que mutu wala so akomi même na classe asuka fwa kufa. Pe yakina makanda kaka pesa mna kuzwa maplomi yimutu kalime kukuma na kitini mosa lukolo yani fona kufua. J'ai un frère dans l'église, alors mon cambia protocole, a sali 6 fois examen d'état, ma tigali kozwate. Mokena kudi mospe ya bakala kele protocole kuna yani meku sala mbala 6 fois yina kele examen pe ya meku lenda ya uve. Ce qui a sali a raté, il faut que oube la maladie ya ba poumon. Pe kanen ku sala ya upe meku lemana afana kubela kimbevo yatima.
Maintenant, tu as eu comme na 6e fois zozoate. Penikuna kumaka na bambala sabanu wange na kuzuave. Na nzela okota ba prière tu eko comprendre que na kati ya famille na bango ba yebisa bango ba koki ko accrocher jamais diplôme. Penikuna na nzila lusambulu betu za kubakula tina kati di kanda ya bau bakutubaka ti yani parce que ba yebi que soki ba ju diplôme lobi ba koza la batu ya malunga. Samuti baza bakanya kuzo maplomi na mbasi ya bau bake kubonga. Ezana batu musuba na ba famille ndengo wana. Yakina babatu ya kaka kina makanda mutini. Oyo Satana a tout détruit. Ina Satana bebisaka nyonso. To botami na ba famille otoza ba bantu. Beta mebutukana makande bandombe. Ba grand-père na biso ba yebaka nzambe te. Ba kokle beto sabaka nzambe ve. Ba salelaka nyonso se présentaka liboso na bango lokola nzambe. Ba kusadlaka nyonso kutala matola ba mutini. Ba salelaka moyi lokola nzambe. Ba sadlaka ntang mutini. Ba salelaka ba nyoka lokola ba nzambe. Ba sadlaka ba nyoka mutini. Ba salelaka ba bikeko lokola ba nzambe. Ba salelaka biteki mutini ba nzambe. Yango komona ya de débat. Oh batu bazolo ba ke Yesu azali nzambe ya ba mindele. Penikula ngika tala babatu kila kutubati. Yesu mbele nzambe mindele. Kinshasa komi na ba débat o ba église musu esani ba benga o ba église de noir. Pe yakile mabundu akaki na mutina betu na kitsaka. Balobi biso ba noir to ko sambela nzambe ya ba mindele te. Batu bati betu bandomo fana kusambela benza ba mindele. Soko kontina débat na bango ba koye biso ke ba koko na biso ya kalabazanga déjà na nzambe. Kalange bana kuzonzila bau na mambu ina baka tubati bakoko. Menga na koye biso ba koko na biso ya réalité ba yebaka nzambe te. Kasuka tubilenge butseleka bakoko betu na taba zabaka nzambe. Bisika nyonso manifestation miracle bane ko sana mabazali na facilité ko croire que c'est lui le maître, c'est lui le Dieu. Kisika nyonso ki mangu bali kutalana. Mena bakotsaka biso na ba prison o bingala oto yebite. Bakotsaka beto baboloko ina beto ngebeto zaba. Mutu musoko iko mituna motuna mengana zalaka te me yo botami na nzoto ya sika me makileza ya kala. Penikuna ngena kutubati mekubutuka na nzoto ya mona kasi menga. Prevane ozali ndoi ya moko aleka na famille na bino. Inakutala tikekele ndoi ya moko komo oyo zana yango na ngana zala ngo mutu esi mema yango mikolele. Kumbu ngeke na yau na ina muke na yau. Mena kombo sana te okomona le même kombo ba pesa o pe ba yebisa ko zana même caractère na ye. Pe kumba pesa ngeke tela ti ngeke na parce que nzoto ya moto ekufaka mais âme ya moto ezongaka parce que tout âme sera jugée na dernier jour. Pesa muti nzuta mutu ke fuaka kasi muela ke fuaka. Pourquoi que âme na yezo zonga parce que makilo zo mema wana eza makila na yote. Samu na iki muela ke fuaka samuti menga gena unata kele menga. Biso to famille pombo makila na o mema na makila ya ba pombo. Pe kalengena dikande ya pombo menga ngekele menga ya ba pombo. To so ba kombo ya grand-père na biso. Beto so ka ba kombo ba koko koko ya beto. Biso nyonso eloko to zaki na ngwe ba noye biso ko kaine zaka kanda. Pe kima nyonso betu mekuzo betu wakati chanta pombo na kumanikele omona papa na biso alobi eza ndenge papa na biso azalaki pe kalenge be dasuka bakati atibutata betu en réalité to memi pendaka ka kombo nete mais esprit na ye mobimela ti biso na buchele ka betu nata avec ka kumbu ya tata mais na surtout oyo azalaki lokola ezaki malamu te na miso nzambe ye même liboso na biso pe na nyonso salaka imbi na miso nzambe tozo sibir yango mais toza ba innocent betu la kuzinga ya parce que to apporter kombo moko na nzela ya Alléluia. Amen. Mutua kosa yote ke avolo ba ke la malédiction sa cause ezali le sans effet ezali na principe pe ezali na préalable o mutu esengela landa. Pe ateteka tubati ndoko kondo kusala mambo yakele vena jambu kuzaba yauti yakena musiku être sauvé mais le sang de ta famille ont réclamé yo. Toi tu peux être en Christ mais le sang de ta famille est en Christ. Prévenez tout le monde na kati ya famille na yo bino nyonso bosela nzambe te. Jacob akimi na lipamboli. Jacob kimaka na lusakumunu. C'est-à-dire abimi lokola agent de la porte oyo ayeko boto wa lipamboli ya frère na ye. Yambe basika mutilu muntu ya mwela samna kuza kubaka. Susi na ye ezalaki ke Esaïe akoki dominer ta akoki régner likolo na ye te. Pe yandi base balaka ti Esaïe zula kuyala na zulu yandi. Je voulais te dire que na sena moyo eza na bato ebele ba kolinga te yo percé. Pe niko tuba gati na misi ya tangu yake vena mokili ya bitumba. Inza yake inza bimbita. Mokili okanga maboko te. Yake inza kukanga maboko. Pendant que oza eza bato musuba osala ba rituel à butu pour la éliminer. Tanga kena kulala kena babantu na pendant que yo zolala na bato musuba OK ko sacrifier ba soso bantaba ba okata mitu pour que yo za na bomo ite. Tanga kena kulala kena batela na kutseka. À l'occasion de rien. Pourquoi? Parce que bana besoin yo za la terre. Peut-être makila na yo. Nezali kuna na kati ya temple ba osenga nde ya yo pour tombo. Yake na temple mo sibana lomba ni kumbu ange kuna. Na bato ebele bana misala lelo fondement na bango za makila ya ba. Pe bato mingi na kati ya
bisal bubiai. Ena batubele ba na kati ya sommet fondement na bango eza makila ya ba frère. Yakele bakake na Zulu, yakele ni menge babantu. Il faut être prudent dans la vie. Ya fona kanga salangele keba na luzingu. Batondio so tout ba simbi Bible nde ba bana na nzamba. Bantu notre merci Bible. D'ailleurs na ngina lobolo ya une danger na kati évangile. Le diable a côté ici ba mercenaire pour détruire. Il dit que le diable a 3 missions. Égorger, détruire, voler. Ce qui est égorgé, agobomayo parce que dans la poste à égorger. Ce qui a coquille en moté. Ako détruire. Yamamoni ebele même misale les a détruit. Yamamoni ebele même bakambo simba la société. Akoka ako égorgé yote. Mais alonga yo parce que a détruit misala. Par rapport au zalaka après 2 ans zamutoko zala lelo boete. Musala ekufa par hasard. Ana fa balongola yo. Kokotsa dossier na baninga bakoma osala. Kotanga bosilisa baninga bazwa. Otika ba diplôme en papier parce que sévère à diplôme si ba détruit. Soki akoki ko détruire yo te akoyiba yo. Parce que avant fonctionner dans 3 missions. Égorger, détruire, voler. Et ça, les ba égorger ba. Bazali sous na vie. Parce que bazali na distraction. Na ba ba luka prière, ba luka maramba buzoba. Et le diable a kota pas détruire. Faites attention. Na moto akoza la moninga na yo. Oh yaka na moment où ils ont moment à prier, il y a il peut être un agent de la porte. Oh diable a tindi pour te détruire. Deuxième volet, chacun égorgé, on t'a détruit. Le troisième, chacun a détruit, on t'a volé. Et Belé va étoile les a volés. Et Belé va les a détruits. Et Belé va voyager les a détruits. Parce que le diable t'a volé. Alléluia. Amen. Même diable azana eloko opesa ote. Satan akela kima kupesa ngeve. Bato bakena epanganga. Banke kwela kana inzo nganga. Nganga zaka neloko te. Nganga ke bana kana kima ve. Nganga yibaka. Angela baka nda pesi. Pe amepesa nge. Même bazana posa ba pesa mutu mwana. Attaque bana sta kupesa mutu mwana. Okay luka mama azana zemi. Baka susa mama kena kibuku. Mais azangi Yesu. Kasame kondo Yesu. Babendi e mwana. Bame baka mwana ina. Yekuna sala voltement. Pe kuna pe kivumeluta. Kwa bame pesa mwana. Yango moni satana zani loko opesa batute. Ni kuna saba yetu satana kena kima kupesa na mutu. Mais azana makoki ya oiba. Kasana na lenda kuiba. Ana makoki ya odetruire. Akena lenda kubebisa. Ana makoki ya oboma. Akena lenda pia kufua. Koyeba Yesu. Kuzaba Yesu. C'est une occasion pour toi. Yakele bweso. C'est une grâce. Yakele bweso. Alléluia. Amen. Soki mutu ayebi Yesu. Kana mutu besaba Yesu. Akomi na ba assurance moko. Amekuwa na kifufu mosi. Même s'il est faible. Jésus-Christ est comme un avocat. Jésus-Christ est comme un gardien à côté de toi, à protéger. Est-ce que nous pouvons acclamer Jésus? Bazo détruire Esaïe na Jacob. Moto nini azo détruire à cause de la membre de famille na yo. Bible lobi moto ozalaka na binemi ba propre frère na ye. Avant luka binemi libanda luka binemi na lupango. Parce que moto monte ya libanda ko yiko fongola porte famille no soki membre famille no azana katite. Luka bitumba na famille ba longa te parce que famille fongola ba porte ba libanda ba kote. C'est pour ça ya biso kolonga c'est le silence. Nikuna ngola beta kununga nikuzuna. Bien aimé mwana nzamba longa na kuswana te. Mwana nzamba kenunga kafena kuswana. Mwana nzamba longa na bitumba enzoto te. Yakenunga kafena kuswana mwana nzamba longa na te poza munoro makasi. Yakenunga kafesa mtsangela yibo. To poza na ba paquet avimba. To peke na bambiji. Satana zana makoki akokoisa bato wa mayele. Yakena lenda kubuisa bato wa koisa bato wa makasi. Yakena lenda kubuisa bato wa ngolo. Seulement moyen o Satana ko iko kokate. Kaka nzela mosela ya. Emo azala Yesu Kristo la bomo ina ye. Alléluia. Amen. Quelle que soit sorcellerie en famille na bino. Seul moto ko changer histoire ezayo. Parce que yo zana Jésus. Jésus image ya lumière. S'il vient pour éclairer. Je prophétise ce soir que Jésus entre dans ta vie. A détruire ezala qui a diable. Est-ce que moto ko peut s'amener l'équipe voisin? Amen.
Alléluia. Amen. Il a tout volé. Amela banyonso. Il a tout volé. Amela banyonso. Asenga alobi na papa. Amela manatata. Alobi donne-moi ma bénédiction. Pesa mulu sakune mulu. Alobi ezate. Abeto chikele ve. Alobi te papa. Abeto ve tata. Lukananu. So sadiaka. Yele menzambe to salela. Zabita sadila. Aza image ya Isaac. Ake kizizi ya Il Isaac. peut donner tout. Ala pesa Mais nyonso. dis à Dieu. Akatuba na zambi. Apêche quelque chose. Ala pesa ngeki mabosi. Jamais na divinité na ye. Na bunzambe ya. Akoyi kosila na eloko te. Ala kumanisa na baoyo kisibe. Baina kuelaka. babala na bango Bakuelaka ya tu na yo ezali parce que ya Dieu. Tengena nzabi bosi. Est-ce que moto akoloba amen? Opetuba amen. Alors donne-moi ma bénédiction. Alors je n'ai rien pour te bénir. J'ai tout donné pour ton frère. Alors papa donne-moi. Aeko yebisaye. Alors bina le logo pesa ote. Natale logo peni yozate. Yo. Olia kaka. Na epe na yo. Na yo comprendre Bible lobi. Liloba na nzambe. Ezali mbeli. Ezali epe. La double tranchant. Na eko comprendre. Oyo Jacob akoye kozwa. Peut finir. Oyo Jacob akozwa. Ekoye kosila. Mais c'est la bénédiction qui vient de la parole ne peut pas être détruite. Alléluia. Jacob, il a pris tout. Mais Dieu a réservé à Esaïe une seule chose. C'était seulement le père. Tozala ba famille oyo. Eloko ete. Bongo ete. Tobotama la famille ba pauvre. Toi la famille na ministère te. Mais ce que j'aime, Jésus m'a réservé de me donner la paix. De me donner aussi le paix. Le paix c'est la parole. Yosu eza détruit. Oyo na kuta ebeba. Oyo na kuta kotate. Nanzela ba iloba na nzambe. Nana makoki ako restaurer yango. Nana makoki ako loba. Paix salami. La Bible dit, je suis derrière la parole de ses serviteurs pour accomplir. Je prophétise ce soir que le Dieu de la ministère de mon pasteur alléluia. Ce que tu manques, Dieu est capable de kosalela yo. Oyo zanga, ana makoki akopesa yo. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Yana batu musuna sena moi. Yakina babantu na toto yai. Baani lokote. Bakina kimave. Me baga na yilo bananza. Kasibaka kana mpova yanza. Yango moni Pierre na Jean. Ningemeta la Pierre na Jean. Bible lobi na 9e heure. Bible matubati na 9e heure. Baoke na temple. Baina kwenda na temple. Bongo ezaki na motombo azalaki wana eboso no bachaka ili boso temple. Yakina muntu mosi kuna abaku tulaka na matwale ya mwele. Abaneka kosenga mbongo. Mamba ngani kulomba. Batu bakotaka. Batu kotaka. Bapesa ngembo. Bapesa yani mbongo. Yana batu musulelo. Yakina batu kaka bubi yai. Bakeko sambela na église. Bango na sambela mabundu. Po bakoma kolambela bango biloko kolia. Base dikisaka bao. Po bapesa ka bango bambongo. Bakepesa ka mbongo. Na ebi même église lelo. Mosaba dibundu mosi. Bakoyi même côté ya ke offrande ya lisumu. Basa kutia ti lisumu. Ti kumi na mosi lisumu. Zonga nezali mission ya diable. Yakele mukanda satana. Ana besoin ko pauvrir batu bazali suna mbongo te. Akina sta kubisa batu moyen de recevoir c'est les donner. Yakuyi yambakani kupesa. Maintenant ba mema batu na mission bazana yango. Samana tabata mukanda kana ya. Yafanga lo ba bebisa bao. Parce que soki moto akangi ko kaba. Sauti moto pasa kupesa dia kave. Kopesa dim. Moto weku banga kupesa na mosi. Basuke takama na kuzuange zonia kave. Ndima ya batu ko sila moye ba ndima kenzamba. Ndima babake manisa pe wake ndimina dia kanzabi kelefe. Amen. Moto azalaki na temple. Moto azalaki na temple. Nangana. Azalaki na droit ko kota la kati te. Anza kota la kati ve. Pourquoi? Parce que azalaki infirme. Sabchaba na kati kata. Bazo considérer le rôle de moto boka za impie. Bana tell mtu moto bana kave kudu. Pasteur l'église wala so ba l'équipe akabela kembo. Bavuga ni bona taba lu. Balobi de za impie. Yakela ngemo tu. Yakela déjà déclassé. Na kati ya bolamu nzambo wali susu te. Zwambo motikala. Mais Pierre na Jean. Bazali gère ba disciple. Bazali gère ya ba serviteur. Différent. Oh bakwaka. Kenzamba za na makoki ya kosala lo makambo kilego sa elote. Oh tango bakomi pembe. Bayebisi bango. Asengi bango mbongo. Bayebisi etala biso bien. Tango atali bango. Bayebisi eboye. Je n'ai ni or ni argent. Mais ce que j'ai. Oh ce que j'ai. C'est le
paix. C'est la parole. La parole produit des miracles. La parole bénit. La parole fait tout. Est-ce que vous t'entendez? Amen. Alléluia. Amen. Maintenant, il faut retourner la question. Bateau, babaneko le kawana, bazaki basala nzambe, bazaki na lilobate. Peut-être tu vas kuluta baba na kabisela nzamba na mpova nzambe ve. Bato musuba na liloba mais lilobane comme on dirait ba parti politique. Pe yakina baba kina mpova kasema ka mpova mutindi ya ba politique. Oko kota oza maladi mais on mona ya kimbevu. Ametuba nange. Okutani na yo lobi papa na maladi sambela pona. Ngemetu ati tata mungena kimbevu sambela sambela muno. Soki pas pasteur Bertel a sambelo biki albi bazaba magicien. Car ngeme kuzana pasteur Bertel ame sambela ngemevu ka bezo te banganga. Que la parole peut te guérir. Angena kuikila dia kumeti mpova leko ya tisangi. Basala nzamba bongo bazali baza très dangereux. Kana ngena besela nzamba tini na bakira babatu mosi sala keba. Kisela nzamba. Andi maganio ce ko sala me pa nzamba. Akedi makati nyose na salama na nzamba. Nzamba yo azaka impossibilité. Nzamba na te ngeke kulema na kamambu ve. Nzamba na ote ayo. Nzamba na ote yange. Minganga bako sala te sana makoke osala. Ina banganga sala ve yani kele na sala ya. Ozo suki nzamba na makoke ofongwelo nzela bana. Ikisikanga na tati kwa abe suka nzamba na kumula zia. C'est que je te donne. Ina mkena ya muna posa ngete lama na kumba Yesu. La Bible dit moto wana telemi balobi misisa ya makolo ezui mbala moko etelemi pe abandi kotambola na bango. Problème tuba tina tamba kutuba kwa mutuni na makumba za kwa makumba na tango tamba nikuluka kuna. Bana komona ye. Bandi kutala ya. Me bazaki na makoki ya kotelemisa te. Bana na lenda fe kutelemisa ya. Na epete. Sapa wana kana mbele. Bien aimé, si la parole de Dieu est à toi, tu es capable de faire tout. La parole peut attirer tout. La parole peut ramener tout. La parole peut détruire tout. La parole peut bouleverser tout. Crois seulement la parole. Oh, la parole fait cher. La parole était avec lui. La parole était lui. Il s'appelle Jésus. Au commencement, la Bible dit l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Jésus-Christ est la parole. Jésus-Christ est la parole vivante. Alléluia. Jacob. Akenda na ye pa là-bas. Yalikuendaka na Labon. Azwa lipamboli. Yalikuzoka lusakumo. Azwa banyama. Azwa bibulu. Me andimaka teke ezali nenga tikali wana. Yandimaka beti ezali tabika na kuna. Angevana kusakumuna. Atikalaka na epée. Ambikana kaka na mbele. Ekomi place akatisa mai ka na epée. Kisika kulutsa maza kaka ni mbele. Kisika nyonso atambola ka na epée. Bisikano sana kwenda kaka ni mbele ina. Le jour bakutana entre Jacob na Esaïe. Kilumba kutana kole na yaya. Plus que béni Esaïe que Jacob. Montu vanaka kusakuna béni Esaïe. Parce que mutu afukamela moninga ezali Jacob. Montu fukamaka il a reconnu que j'ai volé ton doigt de l'aise. Il a reconnu que j'ai volé ta bénédiction. Pourquoi? Parce que Esaïe azalaki kaka na o babengi bâton. Esaïe loba. Esaïe banaka nanga na mpova. Soki loba na nzambe zui place pa na yo. Kana mpova me kota na kati na nge. Famille na yo ba kofuka mela. Bandoka likana nge ba kofukira mina nge. Celui qui était béni. Ina kutambana na béni. Le jour bakutani ayo kofuka. Bakutana kana yambe kuzafukama. Alobite. J'ai déjà béni. Dieu m'a béni. La parole m'a béni. Alors non, il a volé la bénédiction pour que frère Nayatika la pauvre. Cette année, c'est possible que le Dieu de miracle est là. La famille n'a ya mwana mfumo banana bande kotala ngo baoke ba ville na ba vie tu kamba na kutala bana kwenda babwana babwala so basali na ville oyo kamesa na bole bakiao bamekwenda kwako bamekwenda kune nazotala mna kutala mutu wangu natali wana tangu metala mutu ina natali bien metala mbote yo leki na ba qualité ngeme lutila na ba qualité esokolo ba amen ngelo tuba amen. Dieu est capable nzabute na leda ya kosalela yo ya kusalila nge oyo asala na batu ina buna kusana babantu. Alléluia. Amen. C'est pour ça que pas nzambe retard ezalaka te. Nina kuna nzambi retard kelevé. To na course na mutu te. Ngeke na kulanda mutu vena manima. Nzambe ana tongo. Muvalaka au na suka. Pasteur Alexinga bureau. Pasteur Alexinga no bureau. Abi na osala ngo malem malem.
ametuma tumena usale malembe na yebisie to zala course na mutu te metuma tumena kulanda mutu vena manima ba musuba opamba manatongo yakela batka sakuna suka musuba za visiter na midi bakaka na ngunga midi bato suka na pokwa bato suka na kukila oh bible lobi vumia la fin d'une chose que son bila metuba timbote sukunu ya jambo timbatukula yao ya tete nzambo to ndimi nzambe tumendimina fondi ma réellement okoma mwana nzambe gefona kuntima buteleka mpaka mwana nzambe betila kuzwa nyonso mais soki to ozanga bokonza likolo ko zala pasi tatu tume kukondwa kifula mazulu ya kile pasi les dons gratuits pe dikabu ya pamba nzamba pesa biso inazamba pesa kabeto ya liboso sepelaka parmi bato bazana lolo zana kati ya tete ya ngala babaki na mazulu ngeke na kati ya dikabu ça dit kondima Yesu comme Seigneur et Sauveur kondimina Yesu mutinu vukusi ezali don nzamba pesa biso ofele ya kele dikabu ya pamba za pesa kabeto ya zoli tu es obligé d'être béni pe eme kulunga ke tamula lusakono c'était obligatoire yafu na kana ya salama kufa mobola te gela kufa we mputu parce que dans mission sababu keke na mukano nzambe otondimeli nzambe tondimila la Bible dit bila betuba ami salaki mobola ame kumaka mputu po yozwa sababu keke kuzwa ami komisaki moto pamba akumaka mtu mpamba po yokoma moto ya malo sababu keke kuma mtu ya mfuno moto akosa yote moto vuna ngeve soki na sena moi kana naisi ya il y tabu a ya des gens yakena babantu bazo croire baina kina que kuikila bakise tombolaka ti banganga ke samulaka mugatuba na nous ke croyons que notre Jésus élève betela kuikila ti Yesu betela samulaka batu na sena kana moi babantu naisi ya tabu bazo ya kanisa ke bela kuikila ti soki akomi au Christ kana kuma nganga nde amati nikuna me mezana kunaka batu oyo yakena babantu ina nzambe na sena moi pauvre nzambe na esali tato bango ye imposé kumisa bau Dieu bata c'était lukalu décideur de tout kenzabu ke akrea mokili na mutu te ameidika inze esa na le mutu monde peut faire tout inza na sala mais nyonso bakoki kobebisa volonté ya nzambe na kasibali bino te kubebisa bele so la nzambe celui qui était volé ina bala ba tout a été volé nyonso bala ba il a resté seulement avec le paix yabika kaka na mais le même paix kasi tata et boti biloko ebele yabekutsa babiba mingi Jacob celui qui abandonné qu'on s'attendre que a eu bénédiction Yakob ali kubika les jours bakutani na Isaïe kutana Isaya atali na sima abetala manima amoni tala ebele ya ba abetala batu mingi atala boitala ba serviteur ata mutindo bisali atala mingi banyama ata bibulu alobi je suis coupable abetu batu ngena j'ai kusaba vite ibe sala compris beba kuswa que toi ge tu es un signe de Dieu gekele kidi pongai na ndimaka te samu timundi ke na boya kokuta na même citation na inayebisa mutu moko badétruire mbongo na yo oyo naosepela basimba pema na yo te elingi koloba ke Dieu te réserve mpo na avenir meilleur lobi mai ekomela baozwango epa na yo baoyo baokoyo lelo baondima yo mutu ondimisa bango te mais c'est que Dieu va faire croire epai na bato que tu es de Dieu mama na ye asali même complicité po balongola baagent de la porte bakoki kozala bamembre ya famille oyo bazala pour te détruire tiobali basepela te kokozwa mosala basepela te me nalingi naloba na yo tu es là l'ami fidèle c'est Jésus et à côté de toi il est là pour te protéger soki Yesu te esi baboma yo kala aprotegeaka yo abundelaka yo aza na mosala akosala na yo je voulais prophétiser ce soir nzambe afongolela moto moko nzela nalanga na mutu te ce que j'ai c'est le paix ce que j'ai c'est le paix nga na koresir te mpo na na tata ministre nga na koresir te mpo nokola na PDG moi je dois réussir j'ai gardé le paix c'est la parole de Dieu capable de me bénir capable de me bénir je voulais te dire tu es capable Dieu est capable de te bénir à travers la parole si tu crois ce soir que Jésus-Christ est là il va te bénir si tu crois ce soir il est capable il doit te restaurer. Alléluia. Amen. Bakutani
banyama na ye baokende mbangumbangu. babibulu na kwenda mbangu mbangu. Même Jacob, même Yakobi na kaka yamana kwenda Isaiah ayebisi yaya abatubona yaya pardon levo yange na kotambola na yo mwete mokele na tamula yange mutindi parce que yeve vitesse azaki na samuti mbangu abana na yao banyama ya malamu te abana ga babibulu ina Ana mbote banyama ve malamu te babibulu abana ga soko mbote mwimu ve toke mbangu te seka na problème ya santé ina kana kwenda a mbangu ve déclaré mabike pour mbote banyama ve ne bana santé te akana na ngina loba na yo c'est la bénédiction de de l'Éternel qui enrichit ilu sakuna sabika sakuna ngina loba na yo soki nzamba pamboli yo kanzaba sakuna ge chagrin kozala te manyo kanda ve na lobi chagrin kozala te manyo ke vanda ve oh lokola pambola santé na yo hôpital eza ya yo te ibevo kele yange yango omoni depuis tobandaki janvier ti tokomi juillet l'hôpital omoni yango te yo oza na droit kodepasse te parce que Jésus azwa santé na yo amatala gologota mpo yobika alata ekoti mpo yobika batobola mopanzi mpo yobika ese moto akoloba amen bobotola nyonso me batikela ngai epe babotola nyonso babikila mulu mpova na ye awa ka mpo na ana epe mekuza awa samukela mpova na katima ya Brazzaville mpona koma Brazzaville mpo na epe mekuzenga masa ina samuna kuza kasa samukela mpova bana pasteur Bastel eza epe yina besa wetu sabana ni pele kana mpova ve kutana wa ete kutapi kisika epe mpova epe singa famille yamepesa mudi kanda epe mpova esalike na Brazzaville besati ya tandala nasomba tali pate musumba di pave epe mpova esalike bisika nyonso na otambola besa bisika nyonso na sieta kutafutela ngai motika futila naye mono kocomprendre beba kuswa nazanga nyonso muskondwa Dieu nyonso m'a réservé à travers le Père. Tangu na bande ko regretter. Toana mutu te la famille. Zokande. Tozali ba réserve. Que Dieu a réservé. Poto simba epé. Fake batu musu babika. Bien aimé. Crois seulement que Jésus-Christ c'est le véritable parole. Il est dans ta vie pour te bénir. Est-ce que moto akobetele maboko? Est-ce que vous betele maboko? Est-ce que vous betele maboko le betele maboko le voisin? Nazo déclaré na moto azo betele maboko. Miracle fongwa melaye. Ya. Azo betele maboko. Tika lole fongwa melaye. Bato ba olanda ona butu. Lelo nzamba o confondre bango. Ba simba dossier na yo. Nayebisi bango balibere dossier. Tango ekoki amona yo kuna. Tango ekoki olongwanaka ya bajournalier. Tango ekoki okroche diplome na yo. Tango ekoki visa na yo ebima. Tango ekoki libala na yo esalama. Tango ekoki. Alléluia. Amen. Acclame bien Jésus. Alléluia. Amen. Il y a des choses. Oh, ma famille est mais la parole peut te donner. Parce que Esaïe a perdre tout. Agent de la porte. C'était Jacob. Près de toi. Il y a un ennemi. Ou aza caché. Sois prudent. Il y a un bateau belé. On sait pas la noter. On l'accède même à point de classe. Mais il y a un détruire. Bateau belé au balaksa batu ma pesa batu ba réponse na classe. Batu wana bakwa bazoba na kimukolo. Bantu mingi na kulakisika babantu babia bakoma batu peba zoba iname kumaka babantu sala analyse batu nyoso tanga na bango tala mbote manyonso ketanga na bao ba na vie mingi ba oyo banda bénéficier na grâce ya mutu na yo baina me kubongani baina kuzwaka bweso yitu wange parce que na ignorance na yo na kondo mayelange ukanisa ko komi Yesu fosunga batu be kubazati kumaka Yesu na kubakisa batu musu basunga te na yakena babatu kabake bakisaka bena luzingo yana batu musu azozika tika ye yakena babatu kana na uzibekaka kana nyenga bika ya azo kapela ye aopese condition pa kabele poto yakena kutuba inati
na kupesa mgeni ya pesa mumaki ana tatsange kuri yani kasi yake na libaza kuyana na batu na sena moi bazana mission dominer likolo yake na babantu na isi ya tango yake menengo su connaissance liloba o yoko eswe pete mutikembe so mayela yake yo mutweloko ebeba kinzambe akambola muntu na kima bebanaka nzambe tele mabiskezwa myoto sambela pona 5 minutes tela ma biskange kebeto sambela na mwantango fiuti tombola maboko mibale likolo pe zangu maboko ngeni yoso zoli ya rabrusa ya bas shekarabrusa hotele minga inafukami unetwa mina mikitisi epana yonde na zibomo alibela seko na seko osali na kobomba te kumbisa manzambe na mawae natatoli na bomoi nanga Yesu nde mokonzi natatoli na bomoi nanga Yesu nde mokonzi yembanga na lingi na masia poni nanga seyo zambako yemba oya ko ami fidelo kakayo papa osilisa na posa ya mokili likolo ya bolingo na yo kakayo papa Yesu nalizipa mai na bomo ifanelo ya babulani ekuke nzela kalola olingo ya bolenge bwana natanga te kombo mosusu pene ya kombo yo lokola yo akouta epana yo nyonso ekoki yonde osengeli mponanga Yesu masiya yoza malamu natatoli na bomoi Yesu nde mokonzi natatoli na bomoi Yesu nde mokonzi yelele nalalingi nanga masiya naponi nanga seyo oya kotanga motema kakayo papa osilisanga posa ya mokili likolo ya bolingo na yo kakayo papa Yesu alizipa mai na bomo efandelo ya babulami ekuke ya nzela na lola olingo ya bolenge mwaka natanga te kombo mosusu pene ya kombo na yo lokola yo akouta wapi epana yo nyonso ekoki natatoli na bomoi Yesu nde mokonzi natatoli na bomoi Yesu nde mokonzi yelele nalingi nanga masiya naponi nanga seyo oya kotanga motema kakayo papa osilisanga posa ya mokili likolo ya bolingo na yo kakayo papa Yesu kakayo papa akotambola kakayo papa olobi malamu Yesu kakayo papa otamboli ya isomoli na kakayo papa Yesu nalingi nanga masiya naponi nanga seyo oya kotanga motema kakayo papa osilisanga posa ya mokili likolo ya bolingo na yo kakayo papa Yesu elève tes mains tombola maboko no mibale reta ya rabrosa emarasayaba est-ce que vous na kotombola nzambe koyebisa ye merci na liloba ya poko ya lelo na linyoba na kotombola ye koyebisa merci parce que nazwi part na liloba oyo prions au nom de Jésus, prions au nom de Jésus. Shaya rababa.
Shaya Labros. Shendara Bros. Betela Yesu maboko. Vanda. Vanda. Tozwata ressemble la lobby. Lobby peut prier ça. Lobby ça. Lobby tozwata ressemble la forte prière. Basibet kena nzwa tangu ya kusala lusambuli ya ngolo. Memaka ba membre famille. Nata kaka binama dikanda nge. Tosambela pona famille. Beto sambile no samne dikanda. Chaque famille. Konso dikanda. Bazalaka na bato mo misato. Yakina bantu tatu. Bana Joseph. Yakina Joseph. Bana David. Yakina David. Bana Gédéon. Bakepena Gédéon. Musala ya Gédéon ezali kobuka bikeko. Kisalu ya Gédéon ni kubuka ina kele biteki. Musala ya Joseph eza komema libota na sommet. Ni Joseph kina kunata dikana na Zulu. Ya David kolongola bato na bowumbu. Pe ya Daudi kukato bat na kati na bankalula imbi. Bato wana misato bana famille na yo. Mezo senga kaka yo na yebo comprendre qu'il faut boluka nzambe po nzamba tombola bato wana. Yakina swati kaka ngena ya mbeto so sanzam sabe muzangula bantu ina. Tokutani lelo. Beto kutana bubu yai. Nalingi na pambola bato na opambola bato dimanche. Okesa kuno babantu kiluma lomingo. Nzambe asalanga ndambo yango. Nzambe salaka munu fioti bweso. Sona sambeli bato pona mbongo pe likambo. Peka na musa mna samna muntu nembe kutala mama mbongo. Esalamaka. Yake salamaka. Nzamba lokotinga na famille. Nzambe tubukisamna dikanda mosi. Ezaka na bitumba makasi. Yavanaka na bamvita ngolo. Na yeba nzambe après liwa ya grande sœur na ngonga na landi. Muzabaka nzambe na mani malufu ya kuluntu amuni na kufuaka. Liwa moko ezalaki ya molili. Yavanaka lufu ya pipa. Oyo ezalaki na makelemba. Inavanaka na makelemba. Na bomama na biso. Na bamama ya beto. Babandai ko eliminer bato nyonso batanga na famille. Bandi kufua baba ina nyonso kukotaka lokolo na dikanda. À l'époque bayaki kokoya na grande sœur na biso. Na tangu na bakusimbaka ni ya beto. À peine kabani université. Pe na manima ya université. Nde malade ya bela eyebana te. Kimbevo nkubelaka ya kuzabana kave. Hôpital minga na balubi tomona malade te. Pe na l'hôpital même pas kimbevo kelevé. Nde moko na comprendre que seul Dieu est capable de restaurer et de délivrer. Ni kuna pe mo bakusaka ti kaka nzambe kina lenda ina ya ku. Tauna ebo ni nzambe. Tauna kuzaba nzambe. Na komisi fina nga via phaseur. Me kumisa luzinga munu luzinga banzila. Na bazamba. Ulalaka na bazamba na baburusu. Na bamyongo. Na bakampis. Na baenzila. Pona koluka nzambe akangola libota na ngai. Samti nzambi kuvukisa likanda ya Mungu. 2 ans après. Pene manima bamvula zoli. Nzambe a elimina banoko ya mama na biso 8. Nzambi pe kufuaka batonton ya likanda ya betu ya bamama au mama na ngai ba mikolo batikalaka misato. Kange ko likanda ya mama munu bakulu pe bikalaka ba. Ngo ebi famille ezalaka biso kolaka na mama leki na noko baka misato papa. Beto ke kaka na ba tonton tatu. So ba l'action cimetière ya mama na biso oko banda wa tie pa ya général. Kana bala kisenge parce que chaque famille dans le village bazaka na ba cimetière na ba. Samti na koso likanda kina ba cimetière ba. Ezali le plus populaire c'est ya bandi bolanga. Ina me klutila nsango kuna ni aba. Mais kolo ndima Yesu. Kilibeti baka Yesu. Yesu akata hemorrhage. Ni nzambi kuzengaka mambo ina. Nazana témoignage belé au pesa. Mokina bimbangu mingi kupesa nge. Mais nalingi yo témoigner. Mokina satiketa kimbangi. Nalingi passage na ngayo za témoignage. Mokina sati kuluta mu avant ngeva kimbangi. Papa ya une restauration nzambo osala pona. Tata yakele na bamambo ina nzambe ke soba kati na nge. Na moni vola. Na ebite nzambo ngaloba nini. Mozaba restauration nzambo ngasala pona. Mozaba veiki nzambo na sakusasa na nge unatala mutini mutuka. Na mindele mo misato na mo. Pene pene nge unatala mindele tatu. Na lobaka message ya obata. Okezo nzake kumana. Ya kila imbive. Zamba au visiter. Zamke kukutana nange. Septembre. Na ngonde ya septembre. Au 4 années prochaine. Na kota movu ya mona. Zamba au visiter. Zamke usala ba mbimambo. Na ba camarades. Na nzile ba nkunzi yange. Ba umemelo ba marché. Akenda tinange ba bisalu. Et upambola. Yake sakuna nge. Obosa l'église. Uzimana libundu ve. Na lobia on a mis sur ba l'église dans la témoin.
Maison na meso batsa mtidi bundu kuzaba yao. Mbongo ozala facile na maboko na. Bilumbu ke kuisa mbonke vanda dia kapasi na ngeve. Nyonso ole kisaloko ba difficulté. Batangu nyonso ngalitse pasi ye. Et déranger les autres. Ya ku tatsa ke bo mave to kutima pasi ve. Zambi ke tukusa ke. Pe comme ça bat. Pe ke tukusa babantu. A visiter d'une manière brutale. Pe yake kutana nge mutili mosi inange kuzaba ve. Parce que nzinga na omona bato. Unatela babantu. Bazunga zunga nge. Bantu ke na kubina. Baobina lokola bazui bonne nouvelle. Bakina bina mutima mekuzwa tsango akote. Bamvula kena kukwisa. Ena batuma ba ko elever na mboko. Yekina babantu ke zanguna na mboko la ye. Ba na relation na yo. Bakevan bakezabana na nge. Parmi bato ba obenga na yo. Pe na mutango babantu ke bokila nge aussi. Amoni yo pembeni ba mindele ba otambola. Munetela nge pepe na mindele be na otambola. Ko sala ba chantier ba oeza mingi ya mboka. Pepe na sala ba chantier ya boala ya mingi. Nzambe a visiter. Nzambe ke kutana nange. Mais ko bossa l'église ote. Uzimana libundu ya ive. Nzambe a visiter. Nzambe ke kutana nange. Je suis un prophète. Mokele mbikudi. Nalobi na miso église Nzambe a visiter. Mumetuba na meso ya libundu Nzambe kutana nange. Pasteur te. Uzimana mvungi ve. Attends kozwaka tante ya kokoma na église. Ata kongeke zwa ntango ve kukuza libundu samkisa ke mingi. Ntango ya kotika mbongo ya kosala musala église. Kasi zwa kantanga kuzabika mbongo ya libundu. Nzambe kutana nange. Tolobi amen. Betezoza amen. Kende na janda koma makambo ya bisi. Kwenda sonika ba mambo ya maison. Je crois neko ya na oya a. Mubaza muvu ike kuza mngefutuka awa. Nzambe wana otatola. Ngeketa kimbandi. Azana besoin dimanche na bénir bato bana problème ya finance. Problème ya bantu kina mambo ya mbongo. Problème ya azana problème ya misala. Akina mambo ya kisalu. Problème ya voyage. Mambo ya banzetolo. Dibala neza compliqué. Dikwela ngepe mwamba sakuba kele mingi. Ba projet ozana ko mozoma lwezo simbate. Ba mwa bisali ngekena yangina tele no simba ve. Depuis ko tsaba dossier. Tuka nge kotsaka ba dossier ya kisalu. Ba epsa oka zela. Paketu bange fingila. Clé. Fungula. Ya magamno yango. Ya ba mambo ngeni ya uye. Na lingi kutuma opesa biso 10 000 dimanche. Inake pesa beto 10 000 kibalumingo. Nzambe na biso sala quelque chose. Nzambe beto ke sala yanki mamosi. Conviction na ngeti ngana sala mambo. Ya kelu zola mumosi metu mamu sala yao. Solina pasteur. Maison za namvungi ve. Mais na lingi mutu moko azala béni. Mokena satu motu mosi tambula lusako mo. Miracle va provoquer. Kimanga ke sosaka yao. Et puis on va pesa nzambe mingi ezalaka o etikalika moko. Pe mingi bake pesika na nzambe nike bikina kaka mosi. Nzambe senga bato ezebele ta senga bato mutabombi. Nzambe ke sosaka munchi na mekubumbaka yami bikina kana ndambo. 10 000 francs. Wonimi nzamba honoré musali na ye. Ane na ozomo. Yoza na témoignage ya bato ebele au nom de Jésus. 10 000 francs le dimanche. Nzambe asekisa yo. Asekisa yo na vida. Abanda peka kosekisa yo. Soki plein ya mabeli ya Nzambe alula. Ofrando ekwisa banguna na epesonisi. 10 000 francs le dimanche. Essayez quand même. Essayez quand même. Soit je déjà fin du mois c'est l'équipe. Soit je vais quitter. Mais quand on va nous vexer Nzambe. Azara Nzambe a ba calcul, azara Nzambe a foi. Moto azana foi, azara na misute. Moto azana foi, azara avec. Akapable na nzela enveloppe oti otia na poche ozonga nango otia na sac afongo elomba ningisa ndima kaka ya ozwa yango 10 000 francs 5 000 francs pour le dimanche 5 000 francs pour le dimanche apesa mbo obanga note maboko esimbi enveloppe maboko ya malamu 5 000 francs. Mongongo ne yoga na papa tango oyemba. Namoni penda Ari papa. Namoni penda ba Frank Mulaji. Nzamba sala yo. Mongongo ne yebana. Nzamba osala olokola frère o Emmanuel.
Pembeni non amona ko yemba na moni pembeni. Et na yo comprendre que nzamba olinga yo kisa mongongo na. Ville ya Pointe Noire ba olukayo. Na sambe lo na mosako. Voix na yo. Ba to so ba yo ko baza na kimia te. Nzamba sala ke obima. Pour cause la fierté à l'église et à la communauté mobimba. Sois béni au nom de Jésus. 5 000 francs. 5 000. Nzamba Salo et Sengo. Ngolu. Repos pour la famille et pour la patrie. 5 000 francs. 3 000 francs, 2 000 francs. De la souka. 3 000 francs, 2 000 francs. Nzamba pambolo mama. Maboko il est la teka ukate. 3 000 francs, 2 000 francs. Sois béni, papa. Nzambe azuk se sengo. La famille, et la vie. 3 000 francs, 2 000 francs. Merci ma soeur. 3 000 francs, 2 000 francs. Naosez là. 3 000 francs, 2 000 francs. 1 000 francs. Nazana besoin qu'on a pas moula. C'est aussi ma enveloppe pour 1 000 francs. Merci. Merci. Et cause à la likambo moko ya mabe na famille enveloppe et cause à la moko onza balinge longola yango cause à malade et robi misambongo ebele zambalinga enveloppe et longola yango comme ça na nzambe te a to sali appel de fonte to sali acte à foi et paix et ça là que mutu wana zala béni 1 000 francs na suki a. Est-ce que tu as rebêté la Yesu maboko? Na yo pesa na sambela pona yo osimbela nzambe 1000 francs congolais 2000 francs pesa nzambe na poko ale 1000 francs 2000 francs 500 na gagné temps mon na omeli na cher soka zale kina simba maboko na sambe eza 2000 eza 1000 francs eza 500 na pesa nzambe nzambe ona yebi apambola maboko samedi ya lobeza la samedi ya miracle akamusa yo na domaine ya finance au nom de Jésus nzambe alipambola apambola maboko apambola ya au nom de Jésus pambola ma soeur témoigner bola nzambe sois béni papa que nzambe alongola musika malade alongola malade na makolo na yo alongola malade na makolo na yo au nom de Jésus nzambe apeso kimia alongola molimo ya malade ya tension et estomac je prie que nzambe apeso kimia onyoso babokisi mikolo ezo ya po batia malade wana ezwa place na rambe na modi le sang se fait nzambe apambola mon fils a restauré à cause de notre famille ezwa kimia. Sois béni mon fils, que Nzamba salo grâce aux allées les bonnes faces. Ma beaucoup est que l'on s'en a promoté. Nzamba salamo, aux allées ressources, repos, bénédiction à Batounos. Tolobi amen. Merci. Nzamba pambola biso. Tokutani lobi tant aux pasteur, to bételier Christ ma Acclame très fort pour le Seigneur. Wow. Acclame très fort pour le Seigneur. Acclame pour le Seigneur. Merci Jésus. Merci Seigneur. Amen. Que Dieu soit loué. Nous
Nous allons incliner nos faces. Nous allons élever nos voix. Nous allons dire merci à Dieu pour tout ce qu'il a fait. Élève ta voix, commence à dire merci pour les miracles. Dis merci à Dieu pour tout ce qu'il a fait pour toi. Élève ta voix, commence à dire merci pour tout ce que le Seigneur a fait pour toi. Merci Seigneur pour tout ce que tu as fait. Merci pour la parole. On a compris Seigneur, on peut tout perdre, mais nous avons l'épée. Nous bénissons ces instants, ces assises, ce premier jour Seigneur. Que ton nom soit glorifié, que ton nom soit magnifié. Dans le nom tout-puissant de Jésus-Christ, nous allons prier pour notre prophète, le prophète Eli Pombo. Nous élevons nos mains en direction de l'homme de Dieu. Vraiment pour tout ce que nous avons écouté ce soir, que le Seigneur amplifie encore, que le Seigneur mette encore, afin que demain que nous soyons encore bénis et dimanche matin que nous soyons grandement encore bénis. Élève ta voix, commence à dire merci, alléluia. Prie pour l'homme de Dieu, prie pour le prophète, afin que le Seigneur agisse puissamment, que le Seigneur fasse des grandes choses au nom de Jésus-Christ, alléluia. Élève ta voix, commence à prier, commence à prier, commence à prier, commence à prier. Élève ta voix, commence à prier. Commence à prier, commence à prier pour l'homme de Dieu. Que le Seigneur l'utilise encore puissamment. Merci mon Dieu, mon roi. Que ton nom soit glorifié. Que ton nom soit magnifié. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. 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 Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Amen. Ok. Nous bénissons le Seigneur pour ce premier jour. Amen. Papa Eli provient de loin. Alléluia. Papa Eli ne connaît même pas son travail. Amen. Celui qui connaît son travail, c'est moi. Mais tout ce que Papa Eli Pombo a dit, c'est la réalité. C'est la vérité. Vous comprenez? Il n'y a que lui-même qui connaît sa prophétie et moi. Ce que l'homme de Dieu a dit, c'est la vérité, c'est la réalité. Là où il travaille, tout ce qu'il a dit là, comment est-ce que lui, moi, je suis son pasteur, donc lui, il me dit tout. Comment est-ce que parfois, il se retrouve de l'autre côté, comment tu appelles ça, onshore ou bien offshore? Offshore. Là où il se trouve là-bas, tout ce que l'homme de Dieu a dit, Dieu passe par comment, c'est tout ce que le prophète a dit. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Merci, que Dieu soit béni. Amen. Demain, l'homme de Dieu sera là. Aujourd'hui, c'est juste l'introduction. Mais il nous a emmenés dans les dimensions hautes. J'ai compris que papa, je peux tout perdre, mais Nazanga est pété. J'ai l'épée. Alléluia. Waouh, que Dieu soit béni. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Voilà, nous allons gagner en temps. Tu vas tenir ton offrande, l'offrande de prophète. L'homme de Dieu provient de loin. Amen. On va mettre l'offrande de prophète ici. On va mettre ça ici. Moi, j'ai déjà mis. Ici, c'est l'offrande de l'église. Amen. Tiens ton offrande, ce que tu as prévu pour le Seigneur, pour l'homme de Dieu. Tiens ton offrande. Tout ce qu'il a dit là, c'est sans des actes de la foi. Amen. Mais maintenant, nous allons donner l'offrande de l'homme de Dieu. Je vais prier pour cela. Seigneur, je bénis toutes les mains qui vont apporter leur offrande pour contribuer, Seigneur, mon Dieu, mon roi, pour se connecter à la grâce de l'homme de Dieu. Car chaque homme de Dieu a sa grâce. On a reçu le pasteur Prosper ici. On a reçu sa grâce. On a reçu, l'homme de Dieu, Enoch Elzeza. On a reçu sa grâce. Aujourd'hui, nous recevons le prophète Eli Pombo. Seigneur, il a aussi une grâce. Nous nous connectons à sa grâce, Seigneur. On apporte notre offrande. Bénissons sur l'offrande de l'église. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. On va se mettre debout. On va louer le Seigneur avec les chants et nous allons partager à Dieu. Merci mon Dieu, mon roi. Mettons-nous debout, mettons-nous debout. On va partager à Dieu. On va se faire. Avance, avance, on va partager à Dieu. On va nous conduire dans les moments de louange avec les chants. Bwana lele, Bwana waba, Bwana Yesue. Oh, Bwana lele, Baba Bwana Yesue. Est-ce que tu peux tellement dominer ensemble? Oh, Bwana lele,
makasi na ngai kolo na bakolo Yesue Bwana lele Bwana wa babwana yo nde asosie na ngai Bwana wa babwana Yesue Bwana lele Bwana wa babwana oh Bwana lelele wa babwana Yesue Bwana wa oh Bwana wa babwana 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 Yesu wa babwana Bwana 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 wa babwana Yesu wa babwana Bwana wa babwana Bwana wa babwana Bwana wa babwana Bwana wa babwana Yesu wa babwana Bwana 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 wa babwana Yesu wa babwana Bwana wa babwana oh là-haut mon nom est écrit là-haut là-bas là-haut mon nom est écrit là-haut là-bas oh là-haut mon nom est inscrit là-haut là-bas là-haut mon nom est écrit là-haut là-bas je n'ai rien payé mais mon nom est inscrit là-haut là-bas là-haut mon nom est inscrit là-haut là-bas je n'ai rien donné mais mon nom est inscrit là-haut là-bas là-haut mon nom est inscrit là-haut là-bas oh là-haut là-haut là-bas là-haut là-haut là-bas oh là-haut là-haut là-bas là-haut là-haut là-bas oh là-haut mon nom est écrit oh là-haut mon nom est écrit là-haut mon nom est écrit là-haut mon nom est écrit là-haut Tu peux acclamer pour toi-même que Dieu te bénisse. Wow, merci. Veuillez prendre place. Nous sommes au premier jour aujourd'hui. On doit vous libérer à temps. Amen. Et demain, ça sera. Demain, nous serons là de 17h jusqu'à 19h30, selon la manière que le Saint-Esprit conduira l'homme de Dieu. Amen. Et dimanche, enfin, on va chuter. Ça sera le matin. Amen. Ok, donc il a quitté de loin. Nous ne voulons pas lui envoyer des papiers. Amen. Nous voulons que le Saint-Esprit vraiment le conduise. Là où il va atterrir, on s'atterrisse. Alléluia. Donc, il ne faudrait pas qu'on bloque le Saint-Esprit. Il a quitté de loin, juste pour nous. Donc, on doit lui laisser le temps. Voilà pourquoi vous allez remarquer qu'il n'y aura pas de papiers au nom. Il est temps, il n'y aura pas de papiers. Nous laissons le Saint-Esprit le conduire. Amen. On veut bénéficier de la grâce de cet homme. J'étais à Kinshasa. C'est un homme qui est béni. C'est un homme qui a une grande église. Amen. Donc, nous allons bâtir les stratégies afin que vous soyez tête à tête avec lui. Amen. Il a vraiment la grâce des prophéties. Et donc, je m'arrangerai dès demain de libérer le bureau. Amen. Afin qu'il reçoive un à un. Donc, venez à temps. Avant qu'il ne rentre ici là, tu peux avoir la grâce qu'il te reçoive au bureau. Amen. Donc demain, on va arranger le bureau. Je vais m'arranger que le prophète soit là même demain à partir de 16h pile. Amen. Venez à temps. Je vais libérer le bureau pour que l'homme de Dieu sera au bureau là-bas. Il va recevoir un à un jusqu'à l'heure où le culte va commencer. Donc il aura 1h30 pour la réception. Il va commencer à 16h pile. Il va s'arrêter à 17h30, le temps qu'il se repose à la maison là-bas, avant d'entrer en ces lieux. Parce que dimanche, il n'aura pas assez de temps. Amen. Dimanche, après le culte, on va partir droit avec lui à la télé. Il a une émission à passer. Après, on va faire visiter la ville à l'homme de Dieu et à Maman Sylvie. Maman Sylvie, c'est pour la première fois qu'elle arrive à Pointe-Noire. Amen. Donc, on doit emmener Maman Sylvie à la côte là-bas. Et doit voir la côte là-bas. Donc, on a un programme avec elle le dimanche. Vraiment, on va. Et lundi matin, ils doivent repartir. Alléluia. Donc, ils n'ont que 3 jours. Praise the Lord. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Que Dieu soit loué. Donc, on va vous libérer rapidement. Alors, ce soir, cet après-midi, j'ai fait une grande évangélisation moi-même. Amen. J'ai fait une grande évangélisation. J'ai partagé à plus de 50 cartes. Oh, j'étais très fier de le faire. Amen. Ça fait longtemps que j'ai fait l'évangélisation. Il y avait que les enfants qui partaient. Mais aujourd'hui, moi-même, j'atterris. Amen. Et moi-même, j'atterrirai maintenant. C'était
formidable. Et je crois que demain, on sera plus que ce que nous sommes. Amen. Voilà pourquoi ça, c'est votre lot qui reste. Rapidement, la sœur Rose va donner à chaque grande personne, pas les petits enfants, mais Baban Charoukou là, deux cartes, afin que chacun demain emmène deux invités. Il y a encore de l'espace au couloir là-bas. Amen. Ok, donc je vais rapidement appeler Maman Esther pour les annonces. Après, je reviendrai pour la clôture, la prière de ce soir. Donc demain l'homme de Dieu sera à la 16h pile. Il sera au bureau là-bas. Viens à temps pour que vous soyez en face. Ce que Dieu va lui relever, va lui dire, il te dira. Mais toujours, il faut toujours venir avec une offrande. Lorsqu'on vient devant l'homme de Dieu, on ne vient pas les bras ballants, les bras vides. Amen. Il faut te connecter à ta prophétie. Il ne faut pas trop chercher les choses moins chères, les choses gratuites dans la vie. Tu viens, on prie pour toi, prophétise pour toi, tu finis, tu es parti. Il a quitté de loin. Il faut l'argent pour arriver à Brazzaville, pour traverser encore. Alléluia, ça demande les moyens. Amen. Et tout ce que tu donneras aussi va contribuer aussi au retour de l'homme de Dieu. Amen. Que Dieu bénisse. Je reviendrai pour la prière de clôture. On acclame encore le Seigneur. Acclame royalement le roi des rois. Celui qui t'a parlé ce soir. Celui qui t'a fait du bien en ce premier jour. Que le Seigneur soit béni. Nous allons passer à nos annonces. La première annonce dit ceci. Notre séminaire qui a commencé aujourd'hui prendra fin dimanche matin. Demain samedi, nous allons encore nous retrouver ici. Donc demain, on sera là à partir de 17h pile pour finir à 19h30 selon le Saint-Esprit. Amen. Ce séminaire est animé par le prophète Eli Pombo qui provient droit de la RDC. Est-ce qu'on peut acclamer royalement le Seigneur? Il n'est pas venu seul, mais il est accompagné de sa charmante épouse. Est-ce qu'on peut acclamer royalement le Seigneur? Deuxième annonce, il est demandé aux responsables et aux membres des départements de finir leur cotisation, voire maman paya pour cela. Donc le dernier délai est fixé pour le dimanche, juste à la fin du culte. Troisième annonce, nous demandons à toute personne qui ont pris les engagements, qui ont pris les enveloppes, de mettre cela dans la caisse. Si tu es là, tu sais que tu as pris l'engagement pendant le séminaire qui vient de passer, tu peux mettre cela dans la caisse. Quatrième annonce, ceux qui ont pris des engagements concernant le voyage du pasteur, vous êtes priés si vous êtes là. Vous pouvez lui apporter cela directement et préciser que c'est pour le voyage. Amen. Fin de nos annonces, nous acclamons le Seigneur. Au moment que papa avance. Amen. Amen. Ok. Amen. Ok. Je voulais préciser quelque chose. En fait, ceux qui ont pris les enveloppes pour mon voyage à Kinshasa. Amen. Pour qu'il y ait une précision. Amen. Vous savez qu'en juillet, là, je vais aller à Kinshasa. Peut-être pour 3 semaines ou 1 mois, selon la manière que le Seigneur va nous orienter là-bas. Amen. Lorsque le pasteur Prosper était ici, il avait fait ce service-là. Il y a eu des gens qui ont pris des enveloppes pour me soutenir pour ce voyage. Amen. Et lorsque le prophète Enoch Nzeza était ici aussi, il avait fait ce service. Donc, on n'avait pas listé les noms. C'est toi et ton cœur. Amen. Tu reconnais que tu as pris l'engagement. Ben voilà, tu dois remettre ça. Ok, gloire à Dieu. Juste après ce séminaire, je peux avoir 1 semaine et demie, mais je dois me rendre à Kinshasa. Amen. Donc, il est temps de le faire. Amen. Ok. Que Dieu soit béni. Amen. Ok. Nous allons pouvoir nous tenir debout. Nous allons pouvoir nous tenir debout. Nous allons élever nos voix. Nous allons recommander notre chemin de retour entre les mains du Seigneur. On va prier pour notre chemin de retour afin que le Seigneur soit devant nous comme guide et comme protecteur. Que tout ce que nous avons reçu ce soir, vraiment que ça soit gardé et que le diable, comme a dit l'homme de Dieu, il est là pour voler, détruire et dérober. Nous allons prier que tout ce que nous avons reçu, le diable n'aura jamais la même mise sur ça, car nous avons l'épée. Élève ta voix avec l'épée que tu as et commence à prier, commence à rendre grâce à Dieu, commence à dire merci à Dieu pour tout ce qu'il a fait. Oh yes. Commence à élever ta voix.
Merci pour ce beau message. Tu ne réunis jamais les gens en vain, Seigneur. Merci parce que demain tu vas nous faire entrer encore dans une deuxième dimension, Seigneur. Merci pour le bien que tu nous as fait ce soir. Seigneur, nous allons repartir dans nos maisons respectives. Sois devant chacun de nous comme guide et derrière comme protecteur, Seigneur. Merci pour ton soutien, Seigneur. Merci pour les anges, Seigneur. Merci pour ce beau moment de passer dans ta présence. Quelle grâce, quelle bénédiction, Seigneur. Que l'honneur, Papa, revienne à toi. Que la gloire, Papa, revienne à toi. Que l'exaltation, Papa, revienne à toi. Demain, Seigneur, nous y serons. Parce que tu vas nous faire entrer encore dans la profondeur, Seigneur. Les chambres de la porte. Seigneur, merci pour ton serviteur, son épouse. Merci pour ce premier jour. Merci, mon Dieu, mon roi. Et tous ensemble, nous partageons le bonheur et la grâce du Seigneur. Oui, le bonheur et la grâce du Seigneur m'accompagnent tous les jours de ma vie. Et j'habite dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Demain, le prophète sera au bureau à partir de 16h pile. Ne ratez pas cette opportunité, s'il vous plaît. Chaque homme de Dieu a sa grâce. Viens bénéficier de la grâce de l'homme de Dieu. Amen. On se salue. Allez dans la paix du Seigneur. À nous revoir demain, 17h30 pour le 17h pile pour le début de notre culte. Merci. Merci pour mon bon temps. De passer des bons temps. Alléluia. Asana bomo ye Kono Yesu alongoli na sobi Masia Yesu akabeli na bomo ye Oria kotala ye Asana bomo